Action. Luanda eza ya koyinda evenema eza kaka moko le 8 mars na kati ya palais chez tata eh, le 8 mars mboka mobimba tokozala awa na tulilu royal journée de la femme bamama bakozala mpani en bonne santé uniforme veni le 8 mars oyo soki ozalaka na mwasi te nayebi te koalatisa mwasi kitoko en panne naye mobali zala na social tokozala awa na lopango ya tata le 8 mars mois de la femme To honorer ba mère, to honorer ba mère, eza mois de la femme. Papa, latisa mama, bongisa mama. Veut dire soki ozalaka na mwasi, mobali abongisaka te le 8 mars, ozala kitoko. Voilà, tozala awa na Tudilu Wale Kasenda. Eh, ye moko mokonzi ya mboka kozala le sénateur Paul Tudilu. Ba fille ya bien bokuta bango na réception, bazo bazo servir bino. Journée wana service ekozala na kei moko ezalaka nango na kei mais journée wana ezala kei moko très différente. Tokos.